Voilà mbote na bino nyonso bandeko bolandaka émission changement de mentalité et kamamaka na mama Sonia Mbeli TV. Merci beaucoup bandeko nyonso oyo. Please open it for me. Bandeko nyonso bozalaka ba fidèle ya émission oyo na pesi bino mbote de partout na mokili. Na pesi bino mbote. Na pesi bino mbote. Lelo eza lelo toye lelo to solola na bino mayo etali mboka na biso ya Congo. Makambo eza ebele otokoki ko développer na bino. Lelo toye nano na liberté provisoire ya Papa Doli Makambo, son excellente. Toko solo la lisusu makambo ezali koleka na kati ya mboka. Tokolobela pourquoi Kamere alingi pe liberté provisoire kuna na kati ya mboka. Tokolobela ba démarche ya Olive Lembe. Tokolobela ba makambo ingaki salema mukolo mukonzi ya mboka. Ayaki na batu ba juge ba yako prêter serment nini oyo batu ya kinga kati to bakabili babongisamaki basala. Alors émission lelo ezala vraiment émission moko ezala vraiment makasi bingi tolobi bazali kofunda biso bandeko oyo balingi ba koma ba ami na biso na page ya Facebook bo s'abonner na mama Sonia Mbeli TV. Donc ce to continue émission tous à l'observateur te tokota na ba émission ndenge ya ko partager rapé ba message et ko sala bien ko tia bing ba j'aime et ko sala vraiment bien et to beza munene et to beza muzindo mais on senga présence ya mutu nyonso to landana no mwanzembo po bande ko ebele bala muka baye banini otokoki ko sala mais bo pusa na penda bokulia biloko ya kitoko ya mabete biloko ilambami ya soupe ya lelo boya koyoka mama Sonia Mbeli. Merci. Bola mukako bo pusana mombo ya yeye chite ya wanyi wawa mlemba wala yemba mwena lwendu la kuba mlemi kubela mushila yoyoyo chisekeje wavani masanka chimoni cha munono eyo jide ya wani wawa mlema wala yemba mwena lwendu na kuva mbeni kubwela mshila yoyoyo seketi wafani masanka chimoni cha mlemo ezande kabisote ba mama fachi beton wa mulumba wafani masanka mula kosa wafani masanka seketi wafani masanka ya kumba wafani masanka ya chichi wafani masanka ya chichi wafani masanga eyo jide ya wani wawa mlemba wala yemba mwena lwendu la kubambe mkubwela mshila yoyoyo mbomwe wafani masanga mdungani bopusana te ngonge pusani mamwe yo fachi beton yende mokonzi mami mbombo Chikadem pour des grands, ya chichi wafani masanka, eyo jide ya wani wawa mlemba wala yemba, mwena lwendu wa kubande ni kubela mjila yoyoyo, mbomwe wafani masanka mtoni wangu. Wakutila mukande, wakutila papa nanga bepepe, balembena. Mami mbombo partagez les messages Jimmy Congo état de droit les peuples d'abord Tshisekedi wafadi masa wa mulumba wafadi masa yoke émission elengi mukonzi aboye tokozwa ye wapi
Mulumba wavani masanga. Ya chichi wavani masanga. Ya chichi wavani masanga. Sekedi. Jibe ya wani wawa mlemba wala yemba. Mwena loendu la kubambe. Président le plus sage, le plus intelligent du monde, Fachi Beton. Tokati sur Nzembo, petit nanga kata Nzembo, tobandi émission. Mamweyo, yeah. Anto Mujinga Wakabong. Et yindi bo partager message. Lelo eza moto. Liberté provisoire. Ya papa Doli Makambo. Ya chichi wafani masanka. Ya chichi wafani masanka. Wa mulumba wafani. Partagez les messages. Eyo jibe ya wani hapa mune wala yimba. Mwena lwendu waguba. Mbenyi kuwela mujila yo yo yo. Mbomwe wafani masanka chimoni chamlumu. Voilà, merci. Adieu papi. Mbote na bino nyonso bandeko bolandaka émission changement de mentalité et kamamaka na mama Sonia Mbeli en direct des États-Unis na chaîne YouTube Mama Sonia Mbeli TV. Bandeko to s'abonner na Mama Sonia Mbeli TV parce que to eba ko tombola mosala to eba ndenge ni mosala na biso ezokende liboso. Yambola liboso na pesi présidentiel couple présidentiel congolaise Mbote. Papa président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine Nazong Simbote lisusu na mwasi ya yambo mama Denise Nyakero Tshisekedi nzamba batela mukonzi ya mboka epai ya zali nzamba bomba ye na se ya mapapu na ye. Lelo toye to solo la makambo ebele o etali mboka na biso ya Congo mais yambo ya liboso na solo la na fona leka na merci vraiment merci infiniment. Nazalaki penda na mai na misu nga na lobi nzambe bokonjo yanga président oyanga na leli na tinda ba mbongo ba melanga ba mbongo nzambe boyoka témoignage kitoko na tinda ba mbongo bosombelanga liputa ya elongi ya président de la République liputa ekomami le peuple d'abord le peuple ekomami état de droit liputa lati elongi ya mukonzi ya mboka oyo nga mama Sonia Mbeli na nzima pe na pona Congo pepe enze mukonzi ya Texas na opesa bino mbote bandeko nzambe aza munene parce que liputo ndenge bimeli soki muto alobi président Félix azali président IDPS na tche tout le monde na défi parce que liputo esombami pe na bato ya IDPS cité. Vraiment merci beaucoup infiniment Maman Julie Massamba, vraiment grand prêtre mère ezakaka yo maman motema ya vie yo nde muto koki kosala kaka masolo oyo. Vraiment merci beaucoup, merci parce que na tungisa mingi ngabi na muto ko lata président na ngati na bombe longité longia kitoko vraiment na ko bomba ngote elongi penda mutu na wa ko lata ngote ala tiango ngam tu na bundela bokonjo na bundela ba valeur na linga mukonzi na nga lokola koleka eloko nyoso na kati ya mokili na chake numéro 1 à part Nzambe na chaîne Nzambe liboso numéro 2 mukonzi na nga ya mbuka Fachi Beton lelo liputo euti na ba mama oyo bazali pe ba mama ya baluba te liputo euti na ba mama baluba te bato balobaka tribalisme eza na kati ya Congo datie tout le monde na défi mais na bombi ekolo etindeli nga liputa oyo. Vraiment merci beaucoup infiniment une fois encore de plus grand prêtre mère nzamba zong solo ebele eza mi balé liputa mi balé eza wapi yango bino bozwi liputa nanga bokela ngo solo bana bakomo boto la pe liputa ya président salo ke zwelanga liputa waneya donc batineli nga 2 pièces à maputa ya blé na oyo. Vraiment en tout cas merci beaucoup tana ke basombi yango pe basombi ba futi fret basengi adresse net maseki Fachi Beton lelo na kati ya ndako donc état de droit le peuple d'abord donc bon mona yango biso toye koloba changement de mentalité to bundelaka état de droit dernière mukonzi nga na pona bakasaki penda po bala kisaki nga na sapota ka mukonzi nanga yeye papa chéri yeye mon président, voilà. Merci beaucoup, mamie. Na sepeli na zui mon sous bana na yo ba ke ko tia ko na sala bo kitselanga liputa wana vraiment donc waza mukonzi mboka Chilobu penda balobi elombe ya mobali aton sami na sagesse boigna intelligence et fandiawa des présidents géants jeune président d'Afrique, président Fachi Beton, vraiment les puto tourla tango na valeur et singeli et la tama. Vraiment le peuple d'abord, l'état des droits.
et Fachi Beto Ezandeyo. Voilà. So much love. N'appelle un bisou vraiment Nzamba Pambola. Merci beaucoup. Voilà, revenons à nos moutons. Les lots Toyeto solo là. Parce que émission changement de mentalité et l'oba mingi pe et l'obaka mingi n'appelle si ba maman nanga nyonso bo soutenir la émission changement de mentalité vraiment mbote penza mingi n'appelle si bino mena mbote bo sunga biso bo limbisa kore pesi boire retour mais ba na bazo ya ko bongisa bo limbisa moi muke gwa avec it for that. Yo liga barido. Voilà. Donc na moni ke boza mona na bilonga bien, moi na connecté biloko ebele courant pesi moi muke retour, mais bolanda kaka éclairage ezali koya comme connected. Voilà, et koya borosepe là. Alors, lelo toyeto solo là na makambo oyo etalimboka. Boyebi ke likambo ya papa Doli Makambo to bandaki likambo ngo lokola baventure. Merci ming na bapandisango nyonso kuna na kati ya mboka, spécialement notre frère pasteur Gili wazali mosali na Nzambe munene pe na kati ya mboka ya Congo. Na pesi bino merci, na pesi lingala facile merci, na pesi batu nyonso o bozali ko soutenir na dossier on na benga ngo dossier ya Sony, dossier ya ko déshonorer Grand Congo. Vraiment, les lobos sali pende eloko moko ya malamu pelisa wana bosali eloko moko ya malamu ya koyeba kokomisa biso ke likambo ya bolingo toko bolingo etala ke kolote bolingo etala ka personnalité ya mutute méthode bundela ka ba cause ezali juste pe ezali noble. Nako banda na makambo oyo ba événement ngake salema mukolo ya vendredi mukolo ba juge bazo prêter serment. Yako tobenga kabino ba congolais biso ba congolais to sangana tant qu'un seul homme bomoko eleki nyonso na kati ya mboka ya Congo. Bomoni plan B o ba Rwandais ba planifié ki pona kosala epa ya président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Bandeko Kabila zaki na plan B ya makasi. Tango biso tolobi yo balatisa ki mutu moko minduki. Mutu moko ayaki soi-disant journaliste sale oyo mukonzi mboka zalaki ezalaki bien rempli na ba soda o ba yaki to batu mabe ba infiltrer ba soda te me batu mabe ba ya ba saboter mukonzi mboka mais nzamba za munene. Je pense que zana nzela ya losambo ya pasteur Isabelle Ngoyi na nzela ya losambo ya mama prophétesse Anne Bibi na nzela ya losambo ya pasteur Sylvain Kaninda nzela ya losambo ya basali na Nzambe papa nanga révérend Caro Minga et papa nangai Lusanga John Lusanga vraiment basali na Nzambe o biso to contact na bango ming l'émission changement de mentalité sans toutefois oublier mususu na bosani Nzamba épargne qui mukonzi mboka. Kabila sa planifié qui ba paralyser ba pompe essence, Kabila sa planifié qui ba bombarder palais du peuple wana oye auta Tanzanie to auta Rwanda aye kokuta palais du peuple wana salami mais to la qui sait que pendant que force to service secret américain ezali kolo service secret ya président de la République ezali kolo azwa ki coup de fil l'ambassadeur ya Amérique ayebisa lobby soko sali erreur ya ko sala eloko yo nyo sala wana ozala paralyser yo na bana na yo donc ezala ki plan moko blé et plan B ya ba Rwandais. C'est pourquoi les peuples rwandais ce sont les peuples trop risés. Balobaka mingite mais ba action na bango ezalaka silencieuse. To senga biso ba congolais toza la prudent, toza la vigilant na makambo oyo ekoleka na kati ya mboka. Kaka ne memi mikolo wana Kabila bakie ko buka pont oyo mukonzi mboka sali pona kotonga Congo et donc marge bazali ko étouffer ba bien oyo président de la République azali ko sala bazali ko étouffer yango balingi vraiment etambola penza te. You can call your sister, maybe it's going to show you. Yeah, go and fix it for me. Who you call Nyanda, please. Salazon Sakura wana place courant zali moyen na bouger zati. Voilà. Donc bazali batu oyo ba planifié ki mabe na minyocho tozoloba Kabila convoqué batu na nyonso ba député nyonso ba Tanzania ba Burundi ba Uganda ba Rwanda ba tonsami na kati ya mboka akeko benga bango bazo pembango ezoko tambola po ba saboter appel ya chef de l'État. Mais appel à chef de l'État va to répondre en biso ba congolais. C'est nous les Congolais. Toroyeb Sabino eloko moko bande konanga. Merci beaucoup ma belle. Toroyeb Sabino eloko moko. Bomani makambo ezo salema na kati ya Congo.
bato ebele balingi comprendre le discours ya président de la république na ndenge ya mabe. Bandeko ebele balingi bazwela ngo ke président de la république amemi lisolo oyo na ndenge moko ya ye moko ezalaki coalition eza boete. Bokondi pouvoir eza nango article 68. Et so ko PC makaz 69 plutôt. What you want? Yeah, give them food. Yeah, you can make it. No, don't worry. Yeah. Turn it off. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Ok. Bon, il voilà. Donc, courant katana qui moi, bah, retour à tier, bah, réchaud à tier, bah, faire, donc, y'a et katani. Voilà. Donc, on ça la va émission, ça la voyait, l'angle, putain, les a binoté, pardon. Donc, article 69, et pessi mon kondiamboka pouvoir, y'a qu'on réagir dans le lingue ya salé là qui. Parce que mon kondiamboka, tu travaillé na batu oyo pendant 18 ans. Ya koyeba ko sangana to yeba nini otokoki ko sala pour te construire mboka. Mais bon moi ba tie mukonza mboka ba koka enjambre. Ba ça dit ko permettre te d'où même ba so respecter parole ya chef de l'état te. Mais esalema wapi? Mukonza mboka lobi boy mabunda lobi boy. Mukonza mboka lobi boy ilunga soki lobi boy. Ti mukonza mboka lobi yango bien na kati ya discours na ye. Ngai bo pesa kinga mission. Mama Sonia Mbeli a pesa kinga mission. Pour travailler pour Namboka. Après ça, il y a une mission que pour ya na vimbi sa poche nanga, na mwasi nanga na bana nanga na famille nanga que peuple congolais baza konyo kwama. C'est pour vous dire que bokeseni ya mupaya na mwana mboka. Yango wana bozali komona. Est-ce que Congolais on s'est retrouvé côté nini? Congolais fa se retrouver sima ya mukonzi mboka. Yango moni sabotage bango balingi basala, Kabila ngeke tia na défi. Atia kao moko wa seme kao moko général na kati ya mboka wana makambo ya vendredi ngake salema et puis sabotage pe ya munene bakie kokata ba courant na mai na palais du peuple obino ba tuchi oyo ba tanzanien boka samboka neza ya bino. Mais c'est là où nous sommes interpellés contre la communauté internationale. Communauté internationale, il faut être hypocrisie dans makambo ya salema na kati ya mboka. Les Congolais aujourd'hui sont arrêtés injustement. Tel que les cas ya ba papa Doli Makambo, tel que les cas ya ba Edi Kapeni na kati na prison. Et ba Congolais ba kawana ezali ebele na kati na prison ya makala. Lelo zo kobo ya kolobela papa Doli mais yeba ke yayo ekoya. Communauté internationale rôle nini bango ba jouer na kati ya Congo. Bibundeli o Rwanda lelo zo ko attaquer nango Congo. Banani baso pesa bango. N'est-ce pas bango? Yoko tozo sala appel na Congolais nyonso. Président Koka même ko appliquer article 148 pour sala renani ko sala dissolution ya parlement wana to ensemble wana. Mais aboy ko kende na ngona chemin on a parce que ça ba processus ebelé. Ya moi même on article 69. Azana pouvoir wana, azana droit wana. Si rien ne marche au pays, c'est son droit. Il y a une décision, il y a une décision. Il y a j'aime, il y a un message. Tous à la vigilant, tous à la prudent, tous à la éveillé. Dans ma cambozo de Kanakati Mboka. Totali côté Moussou Bayimboka. Moi, na moi, sur la benga ka Gisabelle Olive Lembe. Moi, na moi, sur la Kolukanini. Olive Azo se croire par une femme trop malin, trop maligne. Pour accueillir, mon compte mboka qui na est ya Congo, accueillir atali tourner na ye, apesi message na bana mboka. Olive Lembe soi-disant congolaise, azo kende ko remplacer mon compte mboka place ya accueillir, ya kende ko pesa, ba dona ye, akende ko pesa, ba akuti mama moko boya fanda ki nanda ko Olive, il faut yoka soni, yo Olive. Yoka soni, maman. Yoka soni place aux alliés. Mon bali na yo bo sali na bo kondi pendant 20 ans presque. 18 ans, 20 ans. Bo raisonnek social la bana basi wana te, ya ba mama wana te. O raisonnek te ke Congolais liaka. O zale ki koleka ba Congolais ka wa Mélanie Mbouye toi. Wa. Yo livre otika na ko poussa na pene. Ya ba mama na biso ba malheureuse wana na est ya Congo. Même na Congo mobimba. Yo za mutu ya ba vedette, mutu ya ba musicien, yo zali mutu ya batu oyo, ba oyo mana ke bazwa po bango ba flataka yo. Tika koko sa batu parce que zo sala propagande pour na mobali na yo Olive Lembe. O kokati.
Okokate, yango bato bobenga ko Olive aza mwana Congo, c'est un touti. Elle est burundaise cette dame là. Okozala na motema mabe bongo te. Si tu es vraiment congolaise, salela makambo ya Congo, zala sima ya ndeko na yo président Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Oza mwana mboka te maman. Bisalele bele ozoko tambola nango ya nini. Lelo ndo bimi mwasi ya boboto, bimi mwasi ya mawa. Obimi mwasi ya salaka badon, mwasi ya pesaka kimia, mwasi ya salaka nyonso. Te maman. Tika kokosa peuple. Mobile no azali wana bosali bolali si peuple congolais nzala. Botam si peuple congolais bolumbu. Bobomi peuple congolais. Bobomi enseignement primaire et secondaire. Bobomi beti diabana. La police bofuta kabango te. Courant ezalaka te. Mai ezalaka te. Olive. Congo ekomi solo na solo. Baguerre. Donc bibembe mikolonyo c'est la katia balabala. Yo les sommes moral ni yo pesa ba congolais. Yo Olive. Gisabelle moi si mabe ndoki. Yo osakana na nani. Okezwa dona opese pa ya nani. Voilà nos mamans malheureuses qui sont dans les villages. Soko bomoni Olive aye kosala bongo. Lobi Olive aye bo pese aye voix. O Kabila aye bo pese voix. Réveillez-vous dans vos esprits congolais. To la muka na kati n'esprit. Tozala mukonzi mboko azali malamu azali compétent. Azala ba qualité belé Tshisekedi Tshilombo Antoine. Tozala sima ya chef de l'état na biso. Ozomona. Bato bazo sakana na bato. Bazo komona Congo ekomi lokola poubelle kanku dinanga. Congo est comme le col à bilanga na bango. Tala bango de bafandi. C'est maintenant je tiens tout le monde à défi. Na bato bazali ko benga nga mato ipasi. Mama Sonia Beli e makambo Doli. Oh, Doli a mwana mboka. Doli a mwana mboka. L'honorable Doli makambo za mwana mboka. Makambo ne faut tout fandele yango tolo bela yango. Yango na saluer ba juge o ba prêter serment vendredi. Yaye ko yamba bino ba papa na ngai. Naye ko yamba bino na motema mama motema ya bo papa. Naye ko yamba bino ne sengo nyonso parce que ba juge o bazalaki liboso na bino, bazalaki ba juge moko Jacob o baliaka mbongo, o ba corrompaka na batu ya mabe po ba étouffer ba vrai congolais na kati na ADN. Ozobona. Mais lelo liberté provisoire tozo ko senga ya mwana mboka Doli makambo. To solo la bien na kati état de droit parce que to telema mingi nde na kati état de droit. Parce que même makambo Kabila sali oyo na yebi ke bosi bo memie banquette ndenge pe bana masina ba benyinga balobi mama awa Kabila benji ba nani ba comment on appelle ba militaire ba bibundeli nyonso mingi e batina kinga kati nga bisko bino bosali nini bozolala to esengi ko telema bana masina bana chango bana Congo mobimba il faut tous à la vigilant parce que batouana bazana plan B au bango mabasala pour na mokonzi mbuka ozomo. Maintenant likambo ya papa Doli makambo na cour de cassation dossier na selongwe na cour militaire et qui na cour de cassation la condition au basengi na cour de cassation nga azo senga liberté provisoire pour naye condition bo sengi a rempli condition c'est normal aza résident na katia Congo boyete boye aza na adresse aza bien identifié azali muto azali crocherte azali mutu te comme na poto ayaki kaka po aye kozwa kaka abima kende na ye azana mwasi na ye azana bana na ye azana nyonso la Congo wana ezali. C'est pourquoi vous avez PCT parce que na cour de cassation ba papa juge oboye sika bo meka kotala no dossier oyo et ça dossier soni dossier mawa tozo travailler sur l'état des droits mi beko elobi nini na kati na mboka mi beko elobi ke mutu oyo asali mabe nde mutu a mérité peine na ye. Est-ce que soda wana oya bomaki wana tomoni azali wapi? Il fallait que soda ya témoigner que ngam tuna tinda ki soko batinda qu'est-ce que yo zaki un esprit de discernement te yo zaki na bososoli na kati na yo te ke oyo bino botindi nga lelo ngai na kuti kosalela yango te. Oh non, oh non bandeko. L'honorable Doli Makambo a mérité azala libanda ya mboka, azala libanda ya prison, ya boloko epai bocheye. Ba papa na biso bo prêter serment tozo senga na bino bo aider vraiment bo fongola dossier wana parce que na cour de cassation wana ba koti ko garder pendant même 10 ans, pendant même 20 ans parce que balobi tozo revoir ba dossier. Notre frère aza innocent. Bo libérer.
soit civil, que nous sommes c'est la cour pénale militaire. Et ça n'est nulle part dans Bukili. C'est la honte de l'état des droits dans Katiamboka. Mais j'ai confiance dans le juge qui va prêter serment vendredi devant le public, devant Nzambé, devant le chef de l'État. Toyambi bino nesengo. Mais aussi bobandi mon sala papa parce que mon sala bobandi lelo. Ya monga pena yeko beta c'était na soyez bino soyez les bienvenus. Boko ta na monde de corruption ti. Botele ma bosala mon sala parce que Congo bato retombe la Congo ezali biso. Otomo. Mutu retombe la Congo ezali biso. Mi beko elobi mutu nyonso azali na droit ya protection na kati ya mboka wana. Soki biso ba maman Sonia Mbeli ngana kotaka likambo pamba te mais maman Sonia Mbeli maman changement de mentalité peu n'importe où boko bengelanga na tele makana bo sembo injustice ezo sali manakati ya ndeko dossier à papa Doli Makambo eza incroyable mais vrai c'est la honte du pays bazo ko honorer bisoti bato bazali ko tia état de droit na défi bazali ko considérer yango te parce que bazali bato ba uti bazamba baye muto abomi aza mususu pasteur évêque Mukuna alobi yango Pascal évêque Mukuna hein soki likambo papa Pascal évêque Mukuna totele melaki yango toto belela yango te Mukuna ba ba bomaye position papa Doli aza nango lelo ba yo sale mabe même ba saboter parce que bayebi kaza muto asali na bango azapela moi ba secret mususu pa yebi na kati na bango Kabila komi lokola mbwa bakati singa baso ko tia état de droit na défi soki yo mwana Congo telemi ozoko belela likambo ya état de droit te ozo ko négliger lelo likambo dossier ya ndeko Doli Makambo mais lobi pe ko koyela yo okosenga lisungi merci beaucoup na bino ba papa ba pandi sango merci beaucoup bino batu bebeleli mbela oyo mutu nyonso abeti sete na kati na dossier oyo ba ko honorer biso boy na modèle boyiti Congo po etelema Congo etambo moi ekende liboso Congo emata ezo senga mibeko nde etelema mais mukonzi mboka za na souci wana mukonzi mboka zo lala pongi te ozomana mukonzi mboka zali kaka toujours na se ya mibeko azali honorer bino ba juge bino ba papa juge bokoti na kati na ba bureau bo fongola ba dossier ya batu toza à part même papa Doli Makambo bande konanga tozali na ba parlementaire debout o ba enleva bango ba zwa bango na ba période ya marche ba kenda ba destination inconnue eza ba dossier photo fongola alors boko ese batu wana bola kisa bango ke o bango bazali ko sala eza yango ti soki bipai ba uta ba mboka na bango ba yebi loi ti ba yebi ndeni ya ko respecter mi be côté biso to apprendre bango que congolais vivra dans la civilisation osobona na ba militaire congolais civil boke sambi sa na cour pénale militaire ezalaka wapi ezalaka wapi bokangi mutu non na kati na prison pendant que mutu asali crime eza yete bandeko nanga yoka to ebisa bino mwa muke na lobaka likambo yo bamba lebele ça fait mal maman Julie Massamba grand prêtre mère donc et ça la capacité pensa na motema moko osakana te Julie Wangaja maman Anne-Marie Congo Lubanda merci beaucoup maman ozomona merci beaucoup na bino ba maman Rose Wembo ba papa pe na pesi bino mbote ba papa Enze papa Victor na pesi bino mbote et ça la vraiment passe na lobakango bien na États-Unis awa toza na prison ya bana miki bana ya mike bano ya biso na États-Unis mwana soka sali mabe à partir ya 10 ans américain yebi ke mwana koki ko loba likambo ne ye moko se défendre mwana soka sali mabe batali ba yisi ba para mwana na bino sali mabe bazwaka bana wana batiaka bango na ba prison ya bana parce que yende muto asali peine pourquoi bazui mama te batia na place à mwana parce que mwana nde muto asala mabe fai bakanganga mama batianga na kati la place à mwana mais bazwaka mwana ba garder na kati ya prison tant ba ko garder mwana na kati na prison mwana na tongo azokende classe na butu azongi na kati ya prison verfier prison ya bana mike na États-Unis ezali. Mais nous ne pouvons pas accepter que mutu atie mutu mbeli eza mutu mususu. Même admettons même que moi na papa Doli nde mutu atie ki mbeli. Boya kokanga moi sina
to boya kokanga ye papa ya mwana non muto abetaki masasi azali libre d'où même la information na zoyoka on dirait bakimisa ye pe na poto on dirait azali parmi badeko baza na kati ya poto to verti yango na bien parce que nazolandela dossier ya papa Doli Depré na kolâche te pe na bisaki bloke nga na lâchaka te na lâchaka te pe na kotika na kolâche te. Donc dossier a donné makambo ezali maman na soni pe maman na défi pour na mboka wana aza innocent bo libéré bo condamné injustement ayebine makambo wana te juge na ye to avocat na ye aloba yango place Massassi beta ma place Mobulu et Salema c'est dans des 20 à 15 km na bureau ya papa Doli. Mais comment muto bakanga muto aboma bokangi yete bobimisi mutu na kati na bureau lokola nyama bobenye yaka pe bobenye neti ya cop bozoko kende ne mbana moko ko lokota pe ko tie na kati ya prison sans tout toi même bo juger na noté. Soyez les bienvenus les nouveaux juges du Congo. Nous voulons bien l'état des droits, to restaurer état des droits, la démocratie, to lingi yango. Vraiment papa na biso to pesi bino lokumu. Bo fongola non dossier pour na nga ma magistrat pour na dossier ya Doli. Le roi ya dossier ya Sony, dossier ya ko démigrer Congo, dossier ya ko tia défi ya état des droits na kati ya Congo. To bandela non na dossier wana. C'est ma totale ba Edika Peine. Est-ce que est vrai Edika Peine muto assassinat Mosé? Tous les pièces contre pièces car on bazali ko monter. Yoko to belé la congolais bolamuka. Sordalité bomoko et les kinyonso. Condition nyonso bozo esengi na liberté provisoire. Nyonso yango ezana mesa. Doli azana adresse. Doli azali député en plein pouvoir kutu. Ozomona. Famille na yebo c'est ça te ko mutu moko boyaki na poto atiki mwasi na poto ayoko s'aventurier na Congo, il n'est pas aventurier. C'est quelqu'un qui est responsable. Ses enfants sont au Congo. Des fois même en Europe, ça ne dérange pas, mais sa résidence est dans la Katia Congo. Azana matriculation ya mosala, azali employeur na Katia Congo, azali chômeur. Azali député parmi vous les députés. Malgré ces députés au Parlement qui ne parlent pas, les députés, comment on appelle, sourds, les babas, bolo baraté. Rôle na bino ba député na Katia Parlement on les anime. Tout le monde a bino na ba kazaka. Tout le monde a bino bo tambala na ba jeep na ba amer bo tambola ko so pendenge nini. Mais tu peux s'emboka valeur. Tu tombes la école. Bandeko batata ba maman mboka esenge tambola nde na boye maman Julie Massamba. Mboka il faut tambola masanga valeur. Donc to tambola mboka na ndenge sengelami. Soki yo congolais place comme ozala ozo fando lobité. Oyo ezui lelo ndeko Doli. Ngapé lobi na ko se retrouver na Congo bakoti ko sala nga nangu. Donc il faut ba nana ko teleme na bo soto oyo etelemi oyo bato ba tcha biso défi. Chikadem cour des grands to fandi kaka boye tozo la muka o caméra nya senga pe liberté provisoire. Mais c'est quoi cette histoire? Caméra senga liberté provisoire sur quoi? Caméra il pense qu'il denga za wana dossier na ina Doli makabwe kokani. Caméra est-ce qu'azali juste na dossier ba condamner les Kamere soko zali ko wanga na bo bambongo ba masaro bambongo ba mwasi na yo bazali ko sakana nango bana ba jibe mpiana yo po yo chama kelele ba peso liberté provisoire pona nini ya malamu sali Kamere yo lali si ba papa na biso nzala Kamere ozangi si bana na biso classe akotanga Kamere ezana ba évidence ebele ezana ngo par injustice te mais tozo solo la ndenge makambo ezali na mesa papa nanga dikoko mayanga tozo solo la makambo ndenge ezali na mesa Kamere a mérité liberté provisoire. Yanini. Toma kelelo azo sala yanini. Vous avez dit que bato ba yaki pour saboter biso kaka mboka. Badeko bato ba yaki pour saboter ka ekolo ya Congo ba saboter yango. Donc vous avez ba congolais lokole lokoti. Mbongo Kamere azui ya ye moko. Azo ko sala nango ambiance ye moko na mwasi na bana na e. Azui mbongo ya peuple congolais. Les lotos comme qui baso la Kamere liberté provisoire, vous voulez nous prendre pour qui?
Boy bozo ba Congolais tant que banani. Nzambe merci parce que ba magistrat so ba juge wana yo ya cop wana ba do lia ba mbongo ba longoli bango nana. Likambo ya justice ya mboka likambo ya état de droit ezoko concerner Congolais nyonso. Il faut s'impliquer na kati ya makambo wana. Tolingi injustice te. Nayebi place oza. Nayebi eloko ndoloba. Est-ce que maman Sonia Mbeli wana aliembongo doli makambo? Est-ce que maman Sonia Mbeli wana na mentalité ya yo armo le bela bato pe perdre? Est-ce que maman Sonia Mbeli wana est-ce que mais bato nyonso na défendre ba on a lia combien na bon? Émission changement de mentalité ezalaka émission o ezalaka sembo. Anto Mujinga yebi yango. Moi c'est papa Jean Wite ayebi. Ba maman Belia, maman Émilie na Belgique ayebi. Que mentalité et bundela ka cause ezalaka juste pas noble na misu na Nzambe. Parce que Bible même est déclarée. Oyo ekangami na se yango ne kangami likolo. Oyo to condamné na se yango na pe ezali ko condamner likolo. C'est la Bible. Ngam tu na koma Bible. Mais tant que tu as un dossier, maman va se présenter. Tu penses qu'une mère de 72 ans a béni maman Sonia Mbeli pour aller là et passer à papa Doli. C'est la voix du Seigneur. Mungongo bolamu Doli a sali na kachamboka wana et yo qui peut gangi. Parce que Congo est un système ya étouffement. Congo est un système ya muto azo sala malamu to étouffé ye. Muto azo sala malamu alaxe longi na été tomoni biloko ane bele. Lelo papa Tshisekedi wa Mulumba pe à son âme. Tshisekedi ninyo asalite na kati ya Congo wana asali mingi ya malamu mais elle a étouffé. Son fils même Tshisekedi le fils na 18 mois au biso to sali na ye na pouvoir. Webi bolamu bonya sali. Lelo yo bosutu ki ke pont ka chikapa kasai. Pon wana ba sabote yango na ba loki ya kinga kati wana ba to pe perdre ba tuchi wana onga na bele la ka étranger wana. Pon wana nani mutatongi yango. Kabila yoka soni. Afandi 18 ans na kati ya pouvoir atonga eloko moko te. Makambo eze bele président de la République appliqué na kati ya mboka wana. Mais tozo mona réseaux sociaux calme. Mais oyo kako Olive Abimi ake kokosa pauvre maman oyo afandi na kati na village. Ake doko lakisa boboto azwa pondo a tout anaye afanda ne toko parce que yaka ne saka kofanda na mutu ne toko to ko sande balakisi mutu malamu Isabelle moi c'est ma belle wandoki Olive wana il faut ko lakisa ngona ba média à tout moment. Mais le bienfait des présidents Félix Tshisekedi, le bienfait de première dame maman Denise Nyakero Tshisekedi, c'est bien fait là. Oyo mama Denise asala katongo midi poko na nyangwa lobelaka yango akenda na bakinga sanya hôpital akinga sanya suka kuna a libérer tous les mamans au babota bolekisa ngona réseauté. Donc Congo est mesana ko étouffé eza lo lenge batu lokola ba papa Doli, ce sont les gens au ba travailler vraiment très bien pour la Congo. Les lots ba preuve eza ebele sur papa Doli parce que belé ba kanisa ki maman Sonia Mbeli ndenge lali na dossier Doli makambo maman Sonia Mbeli atiki na tikiti. Nous avons mené jusque là, banquette, au lobby journaliste investigation. Allez vérifier. Les lois batouana, ba général Kassongwana, batouana nyonso, balié là et dans, ba inaye pourquoi? Tata batouazalaki, apekisaki, makambo banganda. Muto écoute na gouana, na kati ya ba député nyonso na kati ya Congo, ezaki papa Doli. Toromona même na ba image, beta même les œuvres de Doli makambo, même na ba YouTube. Boko mona ba maman de mazo PC merci. Comment mboka mobimba olamuki na tongo. Alléluia, alléluia, alléluia bandi 5h30 du matin. Nzamba lobi, molimo ya papa na yo, molimo ya maman na yo. Ba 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 ba. Makelele. Prière et bandi de 5h30 à 8h30, 9h prière et sili. Bana balobi to bonga maman muke, maman lobi tikana na couvrir bana nanga na makila na Yesu. Or prière kakoto sambela ka notre Père qui est aux cieux, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Mokano na ye ko kisama na se mabelo likolo ne lolenge pe na likolo.
Et sa prière moko eza na efficacité ya makasi. Bien. Œuvre Seigneur. Ozomona. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Volonté ya Nzambe kokisama. Mwana silisi prière, maman latisi mwana okende classe na pongi parce que maman lalaki na ba mir ya ndako molimo ya mpese, molimo ya demo, toko mobanga même na mpese na kati na ndako. Nazoko bele na makila na Yesu boye makila ba église kili. Banganda ebandi. Ngande bandi nyonso papa pesa sima soki mama pesa soki ndenge nini wana ebandi na kati ya Congo. De 10h à 3h du matin. Moi, je suis doli makambo alobiti. Margenga couleur politique on a pona, même par parti politique on a pona. Mais c'est qui na travaillé pour na bana oyamboka, na travaillé pour la nation. Na tombola écolo yanga. C'est ça qu'on appelle un Congolais ya ADN. Azana souci à bolingo mboka. Et puis azali mwana ndeko auti libanda, amoni mundele ndenga vivra na kati ya mboka na ye. Topé sa valeur na bana na biso, topé sa bana na biso à venir. En tout cas, nganda na bino, bosala ka bomelaka masanga na bino, ata de 18h à 22h, 21h, 21h30, 22h, bo diminuer musique. Ambiance ba sepeli ko ambiance, bosala ambiance na bino. Bana moins de 18 ans, to mona bango na nganda te na butu. Na Congo kokuta bana 14 ans. Oyo bana ba fille ba 14 ans, ba 15 ans, baza ko tambola na ba papa wana. Et ça va travail. Tomi sala on te kona biso doli ya sala. Pona bito boye bité. Papa doli a longwa même place na ye na Gombe. Parce que yazala ki bourgmestre ya Gombe. Azolonga na ba Gombe wana azokende ti la ba mabonga fula. Kokendo pekisa ba nganda o esala ka ba tongo sa. Ba sacrifice na personne a lobela yango. Yango tant to na Congo tozali na ba journaliste investigation, tozali na ba journaliste o lo ba vérité mingi ba lo ba vérité te ba kosaka, ba journaliste ya kanyaka o ba lingi bongo. Normalement ces œuvres oyo ba makambo oyo papa doli makambo asali ezali ba makambo esenga ki déjà ele kaka na ba réseaux sociaux mutu yo so monaka. Bante ko ba yibi biso batu ya mayele mingi. Mais yambalo na sengi ba congolais ba yiba biso doliti. Ba yiba biso doliti. Vraiment congolais, ezali kamo tribalisme te, ezali kamo ya NT, bayi babiso dolite. Tobeta sete, bayi mboka. Tobeta sete, bana Congo. Ba juge baye, bayoka mungongo ya Mama Sonia Mbeli. Ah, en direct États-Unis na Mama Sonia Mbeli. TV, changement de mentalité. Nous voulons véritablement l'état des droits. L'état des droits, c'est la liberté d'expression. L'état des droits, c'est écouter la voix du peuple. C'est ça l'état des droits. Koyoka nini peuple bazali kolela, nini peuple balingi, nini peuple bazali kosenga. C'est ça l'état des droits. Donc état des droits, comment état des droits, ezali lito inayo, ezala na ndako note na bureau note mais lito ino ezala na peuple. Bakondala kabiso boyiti. Maintenant, la salle qui statue beaucoup dernièrement, il y a un titre peu tout ça, le peuple congolais demande la liberté provisoire de l'honorable Doli Makambo. Na mona ki commentaire na bino na apprécier ki yango na sepeli yango na bois kele yango ba fleur na pesi yango ba bisou. Mais sinon problème otozali nango. Est-ce que biso ba congolais tant na osala kaka statue wana ezaka na mire ya Mama Sonia Mbeli. Maintenant tous wana senga ki bino même na ba profil na biso. Botia, nous voulons la justice transparente. Tolingi la transparente na dossier Doli Makambo. Ba jijo ba ye wana bande ko boko maraba français ya bien koleka Mama Sonia Mbeli. Donc échec ya papa Doli eza échec ya état des droits na katiambo. Parce que batwana ba tcha biso na défi. De koyoka bien likambo to déclaration ya général Mukuntu. Alobi nini? Wana c'est qui défi ya munene mais ayeba ki sagesse ya Mukuntu ya bokate. Alobi en plein procès hein? En plein procès. Alobi toutes les ministres ou les députés il y a règne président Fachi tokoya ko sambi sarabangoa na cour pénale militaire parce que surtout na bango na cour de cassation bakotika bango et ça qui défie munena président de la République défie. C'est pourquoi nous sommes suppliés ba papa Oboye
papa nanga oyo ba magistrat o bo poni bo prêter serment na ba risque belé parce que ça wana ezalaki vraiment rempli na bato belé ya mabe. Yende place wana nazo ko beta c'était na François Beya. François Beya yoka mama Sonia Mbeli. François Beya. On mérite aux la sécurité ya mkonzi mboka te. Tu travailles pour Kabila. François Beya na botinda fichier oyo. François Beya yoka mwasi wana nazo ko belela ye na kati na États-Unis. Tu travailles pour qui? Soi-disant François Beya ozupe komba baluba outie. Mais babia nyon so somba kanayo na Rwanda. Na loba te. Soki na lobi maman Sonia Mbeli lobi. Ok? François Beya, tu travailles pour qui? Yo zali bato vous allez charger pour la sécurité ya président. Vous allez charger pour la sécurité ya président. Mais comment place au Mukonzi Mboka zali kokota bino batu ya servir secret na batu ya mabe bakoti Kabila nya paralysé. Congo wana na kotumba to paralyser ba pompe essence jour ba juge va prêter serment. François Berzali qui va pour signaler. Donc c'est ce ba américain de ba ko ya ko signaler ba mo benga na Kabila akeba. François Beya ozana o colonel za wapi. Ministre intérieur papa Gilbert Kankwenda bozali wapi bozola la wapi. Pour trevi boka botable pour na boka. Même yo François Beya makamba papa Doli makambo ko tu koyeba yango. Boko mona kezali touche. Ozali pe conseiller pe na président. Boko sur la pe na président ki wa ezali dossier moko ezali sale, dossier moko ya soni. Mo ki lui ezoko tala biso vraiment la justice congolaise c'est la honte. To honorer Mboka. Changement de mentalité radical. Changement de mentalité pour le bien de notre pays. Bon moko ezala. Solidarité, unité, bolingo. Du jamais vu. Vous pensez que seulement, ce n'est que dans le pouvoir congolais ou bien seulement au Congo, c'est là où les étrangers travaillent? La politique, il y a les choses qui se passent où ils sont normal. Les lots peut-être ba te belé ba kotuko kanisa Congo kakande mopaya dirigé yangoti. Ba oyo Yaradua Aboubakar président nigérien. Ba bala ko contester pe na ba nigérien ake azali congolais te azali nigérien te. Mais ces gens-là Abimela Namboka Baoussa, sa façon de travailler, azalaki trop na amour Yamboka. Si vous travaillez au service Yamboka, ça va. Mais nulle part la mokili, pas congolais. Un réfugié aïe vraiment exil et pas nabino. Aïe kosenga exil. Réfugié wana aïe mpiaka, lokola rubero aïe wana na mpiaka na etoko. Makolongulu mayanzi ya ngombe mayanzi kota ye na kati ya makulu. Mais Rubero alelo aye un réfugié ya kokata biso mabele ya mboka. Bamoni biso banani. Kanku dinanga. Mélanie Mbouyi. Bocha ba j'aime, bozo sipela une émission te. Bocha ba j'aime Yvonne alias petite sœur Marcel Chan. Jimmy Congo boza wapi. Bocha ba j'aime une émission. Abonnez-vous sur Maman Sonia Mbeli TV. Vous ne serez pas déçus. Likamba Papa Doli, je pense que Congolais nyonso a tellement. Congolais nyonso a la muka. Parce que tant on a bandaki dossier oyo, ba te belé, ba zaïko, ba tout mon sous ba benga, wapi nanga papa Mathieu Badibanga. Papa Mathieu Badibanga za wapi. Okoti na émission lelo te. Balobaki mutu akotanga dossier wana na kati ya ndako na mboka. Kongo ekopela moto. Namoni Kongo epeli moto te. Na sepeli mingi na Yebela TV. Et pas pe ba pandisango ya minene, balobeli makamwango. Ba telemelango et comme il est quand même dans la voix d'Isaïr dont on a na Interc la chaîne nationale.
C'est pour montrer que c'est la honte du pays. Scénario et salamaki wana sur dossier ya papa Doli Makambo. Mabele ya Vidjana wana ezalaki parcelle privée na été ndere babimisela ngo keyo Doli azwa ba pango ya batu, Doli azwa ba pango, Doli asalabo. Lokuta miyibi. Miyibi bandoki. Akende ko défendre Mabele ya l'état. Les mêmes l'état wana pour ita. Pour te dire. Les mêmes l'état wana a condamné le sous Doli. Ça s'est fait où? La honte, that is shame. Big shame. Oba américain, balobi shame, shame, eza soni. Et le roya qui est kokufwe là, eza Mabele à l'état. Bino moko bo recommandé ye. Kende place wana, otia sécurité. Yepe na tour na ya lobité. Ngai, nazali ya solo bo pesinga côté ya sécurité. Mais ngai, il faut na kende ko contacter ba kondi, o ba yebi terrain bien la sécurité, o bazali ba spécialiste dans ma domaine de la sécurité. Ya zwa ki yango asala ki sécurité ye mokote. Pourquoi vous interpellez Kassongote? Pourquoi Kassongo n'est pas arrêté sur ces dossiers? Maintenant, les poutou eye oyo, eza état de droit. Nga, mama Sogambi, na on la état de droit. Papa a telemi oyo, a lobby la bisoke, ayeki, po abunda po na état de droit. Tata oyo a lobby, na yeki po na pouvoir vie ya peuple congolais. Tata oyo a lobby, na liki comment na liberté ya peuple congolais, bino ba magistrat, bino ba juge, bino ba avocat, ba pesi bino, na mwana mboko a telemi awa, Tshisekedi Tshilombo Antoine. A tomboli bino. Mais bon salé là. Ils ont été que bon fandi, bon lia corruption, bon lia cop. Parce qu'ils ont souci n'a été. Les poutos est comme l'état de droit et le peuple d'abord. Doli est parmi les peuples. C'est un civil. Aïe qui peut servir mbokanaye. Aïe qui peut check qui vient na katia ba maman. Aïe qui tombe la école ya Congo. Aïe qui peut congolais à CP là. Aïe qui peut congolais à se retrouver tant qu'ils allaient être humains. Vous sont condamnés pourquoi? L'état de droit na katia Congo. Eza wapi. Ba papa oyo téléphone koko yate parce que ngaso na olo bakande mataka ngai. Bandoki o ba yoko tia défi na état de droit mukonja mboka beki. Siko ba magistrat to ba juge bo prêter serment bozaba na mboka. Bola ki se siko boanya na bino, bola ki se siko ba capacité na bino, bola ki se ke boye ko travailler te ke ba bengi yo zwa mbongo yango tia dossier na bouton parce que ba magistrat o ba kende to ba juge o ba kende ki bazali ki batu ya cop. Bango ba kei, ba fandisi bango wana condamné 10 ans de prison. 10 ans de prison. 10 ans de prison. Yani na sali. Donc, on peut se 10 ans de prison par sentiment. On l'a dit, on a pesé, on a bien pesé. On a checké un bambou, on a occupé un nini, tous les polele. On l'a mouki dans un temps, 10 ans de prison. Les messieurs honorables Donil Bakabo, 10 ans de prison. 10 ans de prison, yani. Hier, vous avez les concernants à Betaki Massas. Est-ce que enquête bino bo mener bino batu bo mener bo condamner qui est vous avez l'évidence que mundu ke beta ki mutuana izani mundu ke uti nanda kwa Doli botala ki conversation na kati ya téléphone ki bengi ke enchaîné il faut bon même la évidence nyonso wana mi beko elobi bongo na kati état de droit aujourd'hui na kati ya bamboko tozali tolobela ki na makambo ndeko na biso Mike Kalambai na mwasi nani. Un vrai juge, ayoka kamunoko morote. Les vrais juges censeurs, ayoka kamunoko morote. Bayoka kamunoko mibale. Bayoki koto, bayoki koto. Même divorce. Quand on sait que le juge aux États-Unis aurait pu influencer. Oya koko saye que oh non et voilà ceci, voilà cela. Bonsoir ma belle Yvonne alias. Ceci, ceci, cela. Non. Juge ya solo ayoka kamato mibale. Inoko mibale plutôt. Ayoki koto, ayoki koto. Papa nanga bob, ba pese la papa Doli. Même à 10 secondes ya kolobati. Ba lokote ikandere ba lokote pe botala mabe pa ezali. Bozo condamner muntu pe bo misala ke salaire te miyibi. Et puis pour la kotala motema mabe ya Congo, tu vois que
na ba député soi-disant oyo Kabila bengi bino po paralyser président Félix. Yango na lobby opposition président bengi wana. A bengi bino teke pour la position faiblesse parce que na moni ba tebele ba loba Chilomba Suki, Chilomba como benga asala boy. Azana na position faiblesse te, asa très fort. Parce que lelo ponga mama Sonia Mbeli na signé penda na kita boto résoudre le parlement wana to sala dissolution ya parlement wana to boaki ba onyo stoche ba ona se mama Sonia Mbeli ju to fanda na parlement na to sala musala pe kitoko ya bien to exibino pesoni parce que tozala ba député to so tambola na kati ya balabala lokola ba papa Doli Makambo tozala ba député auto bando défendre ba maman na kati ya mboka wana ba député bando tali toyi e pas ya peuple na kozala député na tambola na ba jipiter. Parce que Belé Bopona qui contre qui député boye bi rôle na ngotesko boye koyo que la mwana mobali ya batu zuwa parce que ya uti na mikili ayebi kazali député azona da député américain on ne fa yo kan mama Sonia Mbeli. C'est votre devoir parce que député ezali bouche ezalaka entre peuple na ba député va so transmettre en chef de l'état. Boye ka ba député mais boye bi rôle qui député te. Vous comprenez? Yango boni makambo wana tango tozali koloba yango poto chango mai na misu to chango mai na mnoko te Congo ebunda pona ba valeur biso kombo to bundi eloba nango mukonzi mboka kombo papa Etienne tikela ki biso ezali pona restauration ya état de droit na kati ya mboka wana état de droit o ezokota na kati ya Congo papa Tshisekedi ya bundela ki pona parti politique moko te tango bandi likambone ya état de droit. L'état des droits étrangers a quoi bénéficier de droit na katia mboka pourquoi pas te si tu es étranger na katia Congo moi na mboka ya beti yo likofi justice il faut être élément c'est ça l'état des droits il faut bayoka lito ya mutu nyonso bayoka yo obeta ki yepo na nini otenga na linga kete aza étranger la droit nini yo obeta étranger est-ce que yo kendra na mboka batute l'état des droits ezana pour na pe l'étranger. L'état des droits est pour biso bana mboka. L'état des droits est ali ko bénéficier na mutu nyonso na kati ya mboka. Yango biso tozali koloba. Ngai mama Sonia Mbeli oko corrompre nga na nini? Oko corrompre mama Sonia Mbeli na nini? Toko kanisanga munoko na nga na nini? Papa Doli Makambo mwana ya batu ndeko na biso ya mobali papa ya bane belé bo condamné injustement. C'est vraiment la honte d'un grand pays. Sur ça, l'émission Changement de mentalité vous demande la liberté provisoire. Libérer Doli Makambo. To libérer. Bon libérer aouta abi ma place yaza. Et sa place est coquille na été. Vraiment. Un an est coquille. Ok? Un an est coquille. Mais tout libéré. Pour valer vraiment yamibe qu'on a katia mboka. Je pense que donc papa na biso ba juge boye na cour constitutionnelle ya mboka. Besoin na no kotala ba dossier ya bato ebele. Bande ko belé ba condamnement injustement. Bande ko belé ba monisa bango passe ezangatina. Bande ko dinetro na bongole on misu pasi bande ko belé ba monisa bango passe ezangatina bande ko belé ba kota na ba place wana lokola batu moko donc bazanga ba tokolobela bango mais na voix oyo na sina lobaki ke toko lancer misala na mikolo koya il faut to kendaka consultation moko ezala ya ko kenda ko visitaka soit na niveau ya ba magistrat ba juge ba avocat il faut contrôler azala pour na kotala ka dossier na dossier ndé comment donc ndenge sur s'est passé en États-Unis na ba pays développés que ba juge wana bazaka pe contrôler ezani na bato ba fanda penza na bureau batanga ka penza document pas par pas so batangi net do bakambo ya papa Doli asala qui m'a déplacé. Est-ce que prévisa ou pour prévisa? Mais pourquoi vous avez condamné 10 ans de prison? Tu sais que dans Mboka Oyo Mibeko Isali est fan de Pendaki un irréfutablement état de droit. Congo fait des dommages papa Doli. Oui. Et Kosalim. Kaka ngande bozo mona ngabwe. Ba bengi nga mama ingalisa. Naza pe ya ingalisa ya solo. Toko telema.
mais abima nano tokokotisa recours nga mama songa mbeli nakokotisa recours nakokotisa recours il faut dédommager personnalité na ye parce que toyebi ke na politique soki déjà un acteur politique bakangi ye lokola Kamere ndenge aza na carrière politique esili c'est avec raison parce que Kamere a muyibi fakwa muyibi a détourné mboka bato na mboka ya mboka pays oyo ezali vraiment ya bato ya soni Kamere akosenga même liberté provisoire t'écoute même fois bwaka éponge na makambo etali politique lokola bango baye kokomisa Congo poubelle na bango baye kokomisa Congo déchet na bango baye kokomisa Congo bisika na bango ya masano yango somona papa Bob Kamere zo banga te Kamere azali kolela tongo midi pourquoi liberté provisoire ba kopesa liberté provisoire ya nini ba Eugène Diom Ndongala babela na kati ya prison wana ba Frank Djongo babela na kati ya prison wana est-ce que bango basenga liberté provisoire te bafanda na bango ba papa Gabriel Mokia bafanda na kati ya prison ba papa na biso Jean-Claude Muyambu Kamere yo muto simbisa ye kutu touche akota na kati ya prison yango wana na komi na suka émission ya lilo nali kosenga ba congolais to teleme na likambo itali ndeko na biso doli makambo mais tozala pe vigilant na makambo yo likana mboka lokola mokonzi ya boko abwa kimbela Kabila pe na clan na ye batie mbongo na nzela na circulation selon bango bakanisi bakosalisa président de la république touche te bamama ebele babengi mama Songa Mbeli balobi mama Songa Mbeli mokonzi ya mboka abengi opposition baya mais oui akosala ye mokoti topesi bango toyebi ke bato nyonso wana basali bato batantaki même kosala mabe na kati ya Genève mais pour le moment lokola mokonzi ya mboka azali yende molakisi nzela yende papa azali nyonso ya Congo biso il faut tolanda ye tolandi nano mokonzi ya mboka lobi akoya na ndenge ya mabe ya kokutana mutu lokola Martin Fayulu aseseza pe ye moko aza na député moko akokende wapi Jean-Pierre Mbemba toyebi oye azalaka d'où même alingaka président Félix te mais nzambe akoko simba pe motema na ye baya basala pona mboka baya tosala pona mboka katumbi toyebi ke mosala ni ezali kopesa ba peuple mbongo ko corrompre ba peuple congolais batingaka président Félix toyebi yango nyonso parce que dengue o ezaboye comment se fait-il que discours au président de la République ya sali batebele ba olo basali yango bien te faki asala ngo ndenge ni faye osala selon intelligence non yo muto fandi fongoli munokono discours président de la République apesi samedi faye osala ngo selon intelligence non to selon boyebi non non discours il y a le 23 et ça qui discours au président Merta Kiasala to sola ki coalition to sangana ki po boye bakango so même to sangana ki na batu ya FCC on to PPRD wana parce que bango bazala ki na majorité min côté ba député biso to zaki na ba député pensate to sala ki to sangana to comme eloko moko to travailler pour na mboka mais basa na intention wana te bango ba kumbele eloko wana yango mokonzi boka lubi te na sala boye mabe na loba na bino mabe na tinda boye mabe na kende boye mabe finalement c'est quoi qui est le commandant suprême c'est moi qui sais que tu l'envoies Antoine alors lokola bozala bino na posa ko tam samboka te bozala posa ko fanda na autorité morale na bino restez avec votre autorité morale ça peut nous arranger comme ça biso peut créer chemin na biso parce que totali nano na programme il y a 100 jours il y a chef de l'état alors ça qui va programme ezaki ebele banzela etongama biloko akoli epesama bana batango ofele bahôpital ofele bamilitaire payable tofuta bamilitaire donc mutu na mutu ase retrouver na place na ye bafonctionnaire bazwa salaire na bango est-ce que eza mabe na nini lelo je pense mokili bokobenga siko mokili momaki babangwandiste parce que nayebi epa yo ozali obenganga ngwandiste naseki yo ntango biso bamama Songa Mbeli tobelelaki na parlement wana
bandeko na biso bakongolais nde baki komikotisa kuna na kuzoba. La plupart ya bato baza kuna baza d'étranger. Yango na bakanga motema tango petit peuple azolela, tango petit peuple azoganga. Osali komona ngoma te. Mawezati. Bayaki na mission na bango na Congo, terrain ya Congo ezali terrain ya koya kozwa, kokendo kosali nini kotonga ba immeuble ya biso. Kotonge pa na bango. C'est ça leur mission. Il y a qu'on détruire, qu'on déstabiliser la RDC Congo. Nous doit paralyser Binoté, nous doit à détruire Binoté. L'homme n'a pas kimbela. Nabi distraction est à ma casse. Même na makambo na omo na batu soki batu ya banzambe o babimi na chaîne ya Papa Kajombo. Papa Kajombo, pardon papa, respect que je te dois. Batu wana ba yela biso ba distraction te. Nzambe wana ya Kazaji wana, nzambe wana soki ya Chiku na wana, nzambe wana soki ya Muku na wana, nzambe mbai wana. Faki baya na ngokala manzambi wana. Papa tala makambo ezoleka munene, Papa Kajombo ozali suivi parce que batu wana bazolanda ba chaîne o ezali suivi mingi na kati ya diaspora. Botela mwana mwasi afandi na ba poto soki paza mobali soki mwasi o balobi ke na abande kolobela Kabila na mikolo elekaka na kati ya Paris. Ye wana yo Kabila viola ki ya distraction ya batuti. Ne vous restez pas distrait. Makambo ya mwasi ya Alexis Ntambwe Mwamba, c'est sa vie privée. Ye tango abando kende pa Alexis Ntambwe Mwamba, tango abando lekela mwasi Alexis Ntambwe Mwamba ezaki elengi pona ye. Makambo ne tali bisote. Je pense dans ma plateau ya ba Congolais, tobo ya non distraction, ndenge to ici pe Papa Kajombo. Message wana ya banzambe wana, onzamba utaki na Kongo wana eza biloko ezali ke ba Congolais basi balie batondi, mboka eza na kimia. Nde tokomona ndesiko ba histoire wana o histoire yango ezaka boye nzambe ya boye azalaka boye nzambe ya Simon Kimwanga azalaki boye eza bien koyeba biloko wana, mais ce n'est pas le moment. Baya biso te bayeli biso na ba drapeau bilamba ya pembe ba fande biso na Kajombo TV wana baso ko distraire peuple congolais bozi toute une heure. Oh Papa Kajombo mobilisaka peuple, Papa Kajombo tindaka ba message ezalaka mpe fort pe ba message clé pour na mboka. Focalisez-nous plus dans ma camoufle salima. Ces gens-là sont déterminés pour éliminer mon kondiamboka. Du fait que Kabila tcheki batunaye, ba paralyser, ba pompe essence wana. Kabila n'a qu'à créer chaos na Katia Congo. Merci beaucoup. Na grand pays, Washington grand pays. Téléphone il est lié, soko meki et lokozo lukawana. Soko meki kaka. Tracteur ils ont quoi à la porte sandakuno parce que satellite na biso ba américain ils ont na Kabila na place za kulala soko meki kaka okomona yango to loba na kati ya mboka papa na ngai Chiba Mukuna multiplions un peu service secret, c'est très important. Bakosa biso kozanga ko mener banquette et là papa Doli basali ba 1 an na kati na prison. Congolais faye ba ko mener enquête. Mukonzi mboka akoloba le 4 novembre biso nanu bana ya quartier to téléminano to ba ko mener banquette. To infiltrer ba to wana biso tozali majorité bango baza minorité. Wana ya check bino bobona kaka mutu mo bazwi na yo cameraman azali na mundu mais ça wana ezala ki vraiment rempli to kendaka na sentimenté service secret fait za la makasi koye banani aza nani place mukonzi mboka azali koya banani bakokota na salle banani bakokota te banani bakozala na kati ya service protocolaire banani baza ba journaliste il faut qu'on sélectionne ba journaliste mukonzi mboka ce n'est pas n'importe qui retendele n'importe quel micro. Moutouyon ça la droit à approcher mon côté beaucoup qu'on tient micro moutouyon ça la droit à passer ma boucle sécurité la biso ba congolais wanezali lokum pour la biso peuple y a on a condamné ba journalistes soi-disant les grands journalistes les faux journalistes les petits journalistes du Congo sans toutefois vérifier bon induire biso nyon sur la BRR na dossier Doli
Bon, induire bisognon sur la berère, bisognon sur to condamnaka papa Doli, sans toutefois mener les enquêtes. Na Congo ezali kaka, moto abomi, abomi, émotion et l'équipe sur ba congolais na niveau moko zéro. Trop émotionné. Toza trop batu ya sentiment. Toza batu ya biyamba yamba mingi. To se panika kanoki. Abomi akemba kuna, akomona, état des droits et coach. Oh, bango basakani no balobita batom de soto simisi bango touche. Comment ba makambo ya batu ya PPRD wana so bazo sali zo sim. Mais biso toza na bomo côté. PPRD au moment ba papi ntamba wana banani wana bazé loko moko. Mais ngana ebité batuni bakendo ko entourer chef de l'état. Bolembi toka émission. Bocha ba j'aime, bocha commentaire. Yango mon baso funda ba chaîne na biso au moins kaka tosi boye moyen partager pesate. Moi c'est de l'ombre zati. Parce que vous avez une émission, vous avez la pongi. Or, si vous continuez l'émission, il faut faire chaud parce que les journalistes sont pas dans le bureau, vous avez chaud. Vous avez j'aime, vous partagez message. Vous pouvez partager pour nous. Parce que vous avez pas preuve pour l'émission qui est Doline à Bomaki. Vous pouvez partager. Vous pouvez partager pour nous. Parce que vous avez d'accord dans le discours du chef de l'État. Basi basi identifié te ba rwandais bazo ko ga souste ba comme ba mal à l'aise ba se sengani ba comme lokola mopepe ba kosa biso ba lobi kolobaka makambo ya batute eza songi te songi na kati ya pote futamaka na ngwa kosi binobo ba kosa biso bongo ke soko moni likambo ya mutu koloba te. Moi si fandaka sima ya ndako congolaise bazui batie sima ya ndako lambaka sima ya ndako place mibali bafandi congolaise ko fanda te me ba makangu na bango basi ba rwandais ba pousa na kuna Irene Kalumba yango moni makambu ko da baje Doli wana e salami na kati ya Congo pe na kati ya capitale congolais moko ayebi vérité azate faki vérité na ko bimana émission changement de mentalité ya mama Songa Mbili siko boko na mama Songa Mbili pourquoi ouais tout faranga pourquoi parce que nous la soka tananga ya ko vérifier likambo na ko kota na dossier bi côté raté na soka je prends mon temps tout mon temps ya ko tanga ko yeba est-ce que dossier penza ndenge ba condamné yango eza lolenge pe na yeko la musabino na yebse botinde la vie nanga César Ngadi club wa 5 minutes to landaka ye mokili mobimba coup de chapeau bo signaler que mona moso dans un infiltré ya betaka Kabila mabe ba ko lekaye eza service secret mama Songa Mbili na sauver muli monnaie so kazana moto ya koyoka yoki soki aboyi et au revoir to kuta ina cercueil to na cimetière ici li ngana na problème tu mais l'essentiel message est bimi lo lenge pe na bwa kimbela moi c'est Alexis Ntambwe wana bobo ya na ba plateau ba pion ouais zali temps ya makambo wana te ye mama wana assemblée na ba magistrat to ba juge ba uti ko prêter serment baya na mibeko ya bien na kati ya mboka baya ko sali l'école corruption to boité to lingi yango te mais totambu samboka na ndenge sengilani je pense Congo ekotombwama na ba valeur eza lokola bandokio baboya kingana la ta président de la république mais et pas bazali miteme obeta bango dugu Mama Songa Mbili mamengalisa mikolo mabenga nga mamengalisa eza oyinda mabe mama nanga Julie Masanga eza oyinda grand prêtre mère barasa ki na kola teliputa ngote bonne na kotonga ngo ya songi nga mo couturière na kotonga ngo kitoko l'état des droits en marche o aboyango asala mokili na ye tokola tango kitoko na fierté nyonso pe na kobambaka kelongi ya président na kaka awa na motema pona kosalisa bango motema pasi mpenza donc asali na kozwa yango te nazwi yango mpe na bato ya UDPS peti Fati mokili Beton blende mokili bato balingi ye mingi
motema be totika bomoko eleki nyonso bajournaliste ya Congo na supplié bino bajournaliste ya Congo na pondeli bino bajournaliste ya Congo na fukameli bino na mawanzambe avant tobima na likambo na kati na etando tozonga tomene nano banquete likambo nino ezosalema nayoki mutu moko boye ntango na kobeto mama songa mbeli na bete yo émission monaki ya kosala ya papa Doli makambo ya korevese kaka hôpital oyo aza ezaki na sentiment nino ekangaki mpo kendo revese hôpital oyo afandaka ezaki code mpo boni boboma ye yango tolobi bajuge fo botala makambo bien bakoyoka esalema be na kati ya prison non nous n'avons pas besoin ya kokende otanga esika ye azali non bajuge batala dossier oyo papa na ngai bandeko na ngai basi mibali oyo boprêter serment na semaine oyo devant cour constitutionnelle, devant peuple congolais, devant chef de l'État. Totomboli bino longonya, totomboli bino merci. Bokonzie kende liboso, nzamba batela bino bomi batela paix parce que serment ezaki de film nene. Et puis ndenge boye wana bozaba na Congo, bana ya ADN. Donc bo bando kundela sko ba dossier ya ba congolais ya ADN wana, bakanga bango mig la plupart injustement. Yo moronano Albert oza soki pe rwandais yo moko Albert na yeso oza so rwandais parce que pour poser question à président ya ndenge nini parce que président fallait tout le monde ndeko na bino tout chikast ndende faya na parlement ba rwandais va bien identifier si tu es un congolais tu ne peux pas même poser cette question. Ces questions maintenant, et là, ils ont quoi apprendre maintenant, bah vieux, pour montrer que vous avez saboté papa et Tshisekedi à l'époque. On a abandonné Tshisekedi sur l'élection 2011. Bah Fayoul Balobio, Toteki Bapango, Toteki Bandako, Tokeko siégé kak. On peut comprendre. Mais les lots Rwandais là qui sibiso. Bon, qu'il y a des bateaux bazana Kabila, ce sont les Congolais, non. Ce sont les Congolais par papier. Mais pour leur intérêt, manque de solidarité, manque de solidarité, manque d'amour. Il y a des gens qui ont la caméra est en la prison. Ils ont battu tout. Presque la même sur 100% battu à Est. Ce sont les hypocrites. Ce sont les hypocrites. Sans toute menture. Ce sont les hypocrites. Tous les gens de l'Est, on a dans le président de la République. Pour la nini, bazali simaya kamere. C'est ça, émission Alelo. Naya kina solo la nabino. Pour la bino valeur, il y a état de droit dans Katiamboka. Bison de Trobois Kabila. Bison de Trobois révessé par magistrat. Parce que ceux qui cour constitutionnelle oyo to uti ko changer oyo soki na bwaka kimbela wana te mukonzi mboka ngaki yokati duku sangimbi betwa mwakala mukonzi mboka na yokati makambo ebele zo salema kuna kati ya mboka mukonzi mboka des fois yebiti mais siko biso ba tozu occasion na bandeko oyo basalisaka biso yango tolobi bino pe ba mama soki bofandi na pesi beaucoup na maman Marceline Ngoyi na kati ya Paris. Merci beaucoup maman. Bazali ba maman ba fandi même attend 1 euro bien 2 euros ba pesi des fois ba 1 euro to maman matinda balonda ba 1 euro bo pesa kawana. Et ça rambongo biso to lire te to pesa ka pe batu kende na place boye mener enquête boye. Place sur les andenge nini même là biso ba information. Ndeng atolobi gouvernement ya sikezo ko salema parce que gouvernement ya FCC essaie koufui ndeng bato boso balinga lo mariage ni tala essaie koufui to salaki parce que tozalaki na ba député mingité ezaki ba biloko oyo nangasi salaki ba scénario na ye na Kabila yango to sengi ba konzi ya IDPS tanga mama songa mbeli na ko bwa kambela o mama songa mbela takaka biso ngala takaka mututi. Mais Zambela,
mokonzi mboka sengi gouvernement na kati ya gouvernement oyo tosala gouvernement ya sika na bato bakoya tosala ngona sentiment ti identification pe fo eleka na kati. Nous devons connaître qui est qui. Kozwa batu na ba sentiment mingi tala makambo mokonzi mboka kutani nango. Tala makambo mokonzi mboka akutana na batu moko bazali ko aider te. Na betela bino lisolo. Ah, bon, tout ça entre parenthèses. C'est déjà passé. La plupart à bateau ont sentir à président et ça juste pour leur saboter. Merci beaucoup, Kolene. Bazaka juste pour leur saboter. On ne sait pas maintenant qui sont ces gens-là. Au moins, la Moutouaya qui a coûté IDPS France, IDPS Belgique, IDPS Allemagne, Babunda, Batamola, Bamarche, Basala, Befort, Bamsouk, Bachaba, mort, on a pas mangé. Mais Moutoubo Kaya Koko Tabino Kakapona une semaine. Deuxième semaine, au ministre économie. J'ai tenté maintenant de dire vérité. Mais le ministre économie, on a babimis na katia IDPS wana. Tant qu'on kende kuna, à côté la même parlementaire débouté. Tu verras quelqu'un au sein du gouvernement, na batu ya FCC na batu moussous. Quels sont ces gens-là? Toi c'est identifié, toi et bananya zanani. Bandeko oh yo président tant wabandi réception na lelo ya koyamba batu consultation na lelo. Toujours 5 AP consultation wana na identification ezala pe na kati. Maintenant total banane autorozoa na MLC, banane autorozoa na UNC, banane autorozoa ceux qui ya katumbi ceux qui parti politique katumbi, total banane autokende na bango. Évitons épée ba bilonga ba milotiki wana mingi na kati ya Congo. Na kati ya politique ya Congo faut éviter yango parce que bato wana bazo créer biso ba problème na niveau moko ya sarnati. Dans la place bazo sambisa dossier ya Papa Doli Makambo. Vous verrez que la plupart, Papa Doli est isolé. Namunoko Ngando. Isolé Yemoko. Tinzamba zoko continue ko bombe lelo et ça kaka bolingo na ye. Do bazu mwana mboka namunoko Ngando akutani penda na batuwana na kati na bango. Tolobi morphologie ekoki kozala. Ndenge balobi na frontière parce que frontière soki ngabi so tozali frontière ya Nigeria, Congo, Tokangani, c'est que faut que Tarabana Moussous Fazan Bilongi ya Ningabo ya Nigeria. Ce n'est pas ça. Ba morphologie wana cause à la mesa les belité. Bo bando kasser no ba morphologie milotique wana na kati ya makambo ya Congo. Bo banda nono ko kasser yango. Parce que yoko bango ba botami na ba frontière eza lokola Jacquemaine. Tant on zobona Jacquemaine azana mission nini? Jacquemaine afandi na kati ya IDPS mais muto futaka ye mbongo ezalaki kamere afutaka Jacquemaine na oyo Valentin Mubaki $15,000 par mois. Ce que kamere tant que directeur ya cabinet avant de futa batwana mbongo pona nini? C'est à vous de savoir. So mama songa mbele ya bwaki boye, oh mama songa mbele ya bimisi. Ngana bimisa kapo matoi na bino yoka. Jacquemaine a malmené même période de papa Tshisekedi da salaba ma bébélé. Batouana ba mérité te ko pese sous poste na kati ya mboka. Parce que ce ko tali elongine wana zaka milotique. Pas batouana ya sid qui wana. Et ça tribalisme c'est la vérité. Vous avez ma bé. Vous travaillez na intérêt mon côté. Tala soki ba Naomi wana soki ba nani wana, ba Boshab wana, ba zaka ba tu ba ngambo wana. Pour tu ba trouble. Ba kota ba boma ba congolais pour tu ba désordre na kati na Congo. Alors ba bilongi morphologie wana bo cassé. Na États-Unis hein. États-Unis niveau étude de foi. Et ça là on paye le côté hein. Un Américain a côté kolokota mutu. Batali kaka ke mama songa mbeli aza makasi na service secret. Américain rozwanga kaka leki singa wa na formation pendant 3 mois. Voire même 2 semaines. Service secret ça la maraboui ça il faut se protéger na boui. Compita babeta kongo boye boye. Pa batienga na bureau. Parce que ba yebi comment na mama songa mbeli ateka ka soit batienga na bureau te, batienga na teka ka nguba liboso. Moi so ya teka ka nguba na venu opona ni. Mais njora na mutu makambo ebele. Il y a un service secret aux États-Unis et matin. Mais ce que biso et pas la biso service secret to bimisa yango songi. Or les songi te lelo soki na kendo ko kundula bino makambo doli makambo te. Mutu moko ngaka yebate. Soyez conscient. Boza la conscient la kati ya miteba na bino boyebi que le dossier doli makambo mama Sonia Mbeli. Mutu aye ko bimisa ngo na chango na mesa. Boko banga nani, vous avez peur de qui? Liwa eza pona mutu nyonso.
biso nyonso mutu akotikala éternel na kati ya mokili aza te biso nyonso toyaka na mokili toya bapaya mais seulement mutu na mutu azela tour na ye oloba okokufa oloba te okokufa mais on va jusque où likolo kobanga mais mundele songi afutelaka ngo bato na poto mundele ayepa na nga mama songi mbeli aza na posa kolokota information na quartier oyo nani songi mbeli aza na step seulement ki na sauva soda babando luka fakwa moko boya poto awa azaka voisine na nga na appartement voisine na nga na appartement balandela ye bakoka te ngai pe na uti kobota baye bakoche epa na nga bonye malamu bakota lokola batémoin de Jéhovah baye kote yanga telima nga pe na lingaka na nga liloba nzambe parce que nga na lingaka nzambe nakoma ta na lola soki nasaka liboso ya mosali na nzambe lokola nazaka makasi na domaine wana te ata azokosa nga na ndimaka na nga parce que nayebi ke ye nde aza na domaine wana ndenge nalingaka mama Pasteur Isabelle Ngoyi donc nalingaki mingi parce que aza mama mosali na nzambe azwaka ta na ye ya koprêche biso baprédication mingi na baréseaux sociaux nalandaka na ngai parce que naza na posa nga pe nakoma talaka nakoma mama mosali na nzambe po un jour nga pe nakoteyaka bato okobenga nga so émission esili obenga nga po toswana Albert yozo tubolaka koya oswalisaka te babandi oprêche ngai papa basi balandelaki nga bayebi ke mwasi ayambaka bajoviste na kati ya ndako na ye omoni service secret ndenge etambolaka bakoti mpe baye koteya nga koteya wana bapesi nga code ndenge nini omonaka dikoko mayanga ngabi namonaka ye bopesanaka mbote nga topesanaka ne mbote azaka gentil ngabi azaka gentil soki tokutani topesana ne mbote akotaka air nini abimaka air nini nga mpe de curiosité na tuni pourquoi no toza na besoin na ye asali nini wana bakotisinga na mozindo wana te sina betela bino lisolo oyo bon est-ce que soki aye numéro ya telefone yango okoko signale biso ya rakoti mais sala tu ayoka te tellement nga mpe na mwana kibwisa mpangi na munu na mutu akibwisa nazwi mbala moko ngabi dikoko mayanga amutu ya makambo bon ça va nasala bango ka opération tala baluka dikoko mayanga na ndenge nyonso tu bazwa ete mais tant au grand prêtre mère service secret ya Fachi Béton et telemi pe na kati et ça la 3 jours te na bengi bango akoti atiki car wapi non atiki carte na car na 3e avenue malgré basalisanga kayu yango ofele mopaya zoba so ezalaki na batango miso ese fongwami namoni 4 étoiles ya États-Unis nanga mpe natelemela bango balesanga mpe nano opération papar bayeba lokoti mutu kobimisa elongi no na balcon te bakoti pa balokoti mutu akenda est-ce que mutu wana ayebi ke nga mutu nasala opération wana soki abimi mpe na prison tokokutana na ye toyambani na ye mais ntango so nga nde mutu nateka ye donc biloko ya très important Yvonne Alias nayebi koza pecho osololaka vraiment na ndenge ya bagrand prêtre il faut koinfiltraka banyama wana surtout bato ya bilongi milotique wana il faut kosere bango ntango mabwaka mbelaka bino bato ya Congo boyoka yango bamilotique mingi bomona babilongi neti ya bakota ya barwanda wana bauganda wana il faut kolandelaka bango de près babafo bato baza kosa mimi mutoto ya Kivu mi mutoto ya Sud Kivu mi mutoto Kabila lini violé Kabila ko violaki yo bolandela bango bamilotique wana ya Kimbuta lobaki yango apesi bino pe apesi bino Kimbuta apesi bino code tango alobi système avie ki utate o botalaka na nzela te botalaka bilongi ya mulai ayebisaki bino so botamala nzela botalaka bato ba bilongi wana ba morphologie rwandais wana botiaka bango misu mingi so tala bino batumba ba propre essence ba paralyser ba tiango ba bombe mais bido ba congolais ba kolomboka boyebi yango te ezaka ko fadi la mutu na nga tokoli na classe moko to sali boy infiltré papa nanga Diouf Noir joyeux anniversaire yaya et pas yozali umela et ça l'a raté José Bot et ça l'a raté Lili Kani ma copine privée Chikadem cours des grands et ça l'a raté
boni banda caméra longwa na kati ya nani oyo ya cité de Ouya liwa epemi mwa muke na kati na biso parce que caméra zaki stratégie munene Julie Wangaja Irene Kalum caméra utilisa bana poto ba sutukela basi na Congo loko le loko nini o uchino kaka na poto omona mwasi te o uchi na poto epai biso basi kitoko tozali tobima na basi bosu baza lokola babimisa epenza na espace ya mokili bantiyeze banani oke na Congo contrôle les ati na fingi bana mboka nanga te ba kitoko oke kunda pa fi hirondelle wana bachela bino na hotel Memling bachela bino na intercontinental basali boye Kongola mona ka mwasi te ndenge mibale ebele bakomi basutukela na Ethiopie kuna ba fia ba Ethiopie kuna bakomo séduire ba mibali mingi bazokende na ba mama boyoka ba papa mingi bazokende na Kinshasa bakomi kozwa kaka vol asala transit na kati na Ethiopie parce que kuna ba comprendre que ba mama baza facile kuna ba piéger bino place wana bozali kokufa ebele basi wana bazo ko servir bino balamba bino ko nyonso na Congo. Papa dira bien moki aloba yango ezanga mama songa mbelite bazo tchela bino ba poussière ba liquide ya ba poison na ba tétine ya mabele tana ndenge ba kufa kuna na kati ya nino ya cité de Ouya na soni na semaine moko mwe 4-5 congolais bazo kufa mosala ya caméra sala na kati ya président mais bozangi bososoli émission yango bolandaka botos émission bolingiti biloba no bezanga tina na kati na réseaux sociaux baki basse ces angatina émission yango bokoki ko partager butu nyoso se retrouver na kati na émission oyo mais soko bomoni kaka bolumbu ya mutu quelque part ser na moni eloko moko awa masoga mbeli na moni penda eloko moko mais nazo ka sonya ko partager mais soko yo ka sonya partager obengi nga po yebisanga we oyiki sonya ko lobate kaka ya ko partager ndozo ka sonya nazoka soni petit tu wana ndenge basambusi yete na mutu a partager bolumbu ne ya misambusi ye moko ozomona bolumbu mutu ko tambola journée mobimba mais kama kamba doli makambo mutu moko afandela yebela ngo azate mboka mbalokola bazoba moba bombalokola toza la boanya te nazali ko finga te soko bomoni moi information ekwei mais kana ko se ressaisir o landela yango lolenge pe message mo konza mboka uti ko pesa. On maîtrisait français malam, c'est ressaisir. Nga vidéo ana tango ekoti Nathalie yango epa na biso na ba 1h30 2h. Parce que biso tozora mai d'information en retard. Français wana sanete balolinga mwa mutu ngabi eza lokola français vient na ya loba. Papa Etienne loba imperium hein. Parce que imperium e fongoli sa ba dictionnaire hein. Ngabi président Fachi aboya na ba français a papa Etienne. Donc ba français oyo faut la peba. Dans la mouki na salle prière na ngana tongo na silisi na fongoli na landi lisusu na komo la desko malem na moni bana baliba mbriye nga lobité il faut na zongela non parce que na ko bima te na ya kotatonner que président de la république a lobi mabe na calculer que bana ba koti classe na komi sko mutu calme penza que sina sali makambo na nyonso na sokoli na sili nyonso na zusuko yo discours ya mokonzi mboka na bandio yo kango na chela ngo bekouter na olandango mot par mot on a yo quitté na big non chérie ndeni o soki balobi soki le kwa o eni ko la kisani lobi te zela non lukala dictionnaire na ngai aluki na no peto luki président phrase o eni ko lubaboui yango ndena bimeri bino netando parce que président Fachi azoke na ba français de chaper na ye papa tiena bête mo wana l'imperium je demande imperium na biso ke na fandanga bi me vie oyo makamoni na zoyela biso bandanga na tangi classe na tina komi boye mo imperium na yoka ngote FCC wana ba tombo ki ba to PPRD wana ba tombo ki ba komi imperium ezali ni alobi kaka ba peuple ba tele mababo mabiso o ezaki français moko facile pona bino ba to lobi bozo yokate bo sala nde mama Sonia Mbili asalaki discours ya président eza clair. Mobali ya malamu soko azoboya mwasi aboya mwasi na tendresse. To mwasi ya malamu aboya mobali na tendresse. Ko boya na ko kabwana na mobali na ndenge mabete. Surtout ke boza na bana na kati. Yeba kende bozo kabwana ye bana wana ba kosangisa bino na yo. Kabwana na mobali me bo sololaka. Même on memi likambo na justice, même on a sagesse, peine intelligence ya bien.
Comment est pas ma magistrat? Mobile nanga meminga na violence. Il y a plusieurs manières pour défendre dossier na yo. Il y a plusieurs manières. Ta façon de parler et quoi il s'amoutou. Te ngana lingi mobile yote pour na tel point. Aza violent, aza violenti. Abetako, abetaka ngati. Mais abetaka ngana maluba. Juge à côté là, ils ont droit à mutu, à l'ingénie du palati, et s'il y a katine ma dossier. Mais pas si bello comme on a kaka, azo beng la mobile police, yé mo kase mikata ki bilamba tikali mutakala. Azo imbeli a métier. Pour la compter, autant azo imbeli, au côté c'est mon ninga na prison pendant 10 ans, 20 ans. Au sali malam, au sali mabi. Au sali mabi. Parce que mobile wana besoin na bana. Natanielo Komokwa, Nazomona. Bonsoir, Doli Makambo Asali Lisusu Nini. Non, Doli Makambo Asali est le côté maman. Papa, ton maman. Doli Makambo, problème naye, Ezali, Bapese liberté provisoire, poisa innocent. Bakosela ye Makambo, ke ye mutwaboma na iti. Mutwaboma, afandane na prison. Afandane indépendamment, doit libre. Yango to sengi justice. Baya to sengi véritablement état de droit et kota na kati ya makambo parce que Congo est qu'une voie il y a développement. Congo est comme mboka ya mibeko to lingi mibeko etele mena likambo ya Doli Makambo. Je pense que Ndekonabiso va bien non so ba venant on a certifié quand même la réponse on a payé parce que vous posez question très important. C'est un peu ça. C'est un peu ça. Oyoki discours kaka likolo yozela ki kanani président lobby na sali malamoko dissolution ya parlement esili mabunda esili wa c'est trop bas. C'est trop bas. Déjà ya lobby eza mutuya. To sangana ki. To sala ki lisanga oyo po to tambusa ekolo elongo. Mais total bande comme sous pas en intention wanati. Bande comme sous babun qui est comme occasion na bango ya ko saboter. Ya ko démigrer mo konti amboka. Mais non ni eloko nini elembakati. Robert akanisa ki kazui décentralisation po yé aya ko bagaliser Congo. C'est long yi. Impériaux mais en amont la terre. Ah papa tika. Papa Etienne a robo mabitu. Ba français même abima même état des droits wana. Tant que papa Etienne a senga état des droits. Ibele tolanda mo wana pe malamte. Papa Etienne a petit ba congolais ba yé na 2011. Et papa biso ozaka président. Papa ebisi bangwa lobi. Rentrez chez vous, prenez-vous en charge. Congolais yokate. Ba kei susu bazongi lisusu. Bano bazo yokate. Namoni ambala oyo nozonga na bandaku na bino nolala pongi ya ba bébé. Papa Etienne yebisi biso tolala pongi ya ba bébé. Oh, Congolais. Pongi ya bébé ya randeni. Ba mama o biso tobo tia, to cheno ba papa te biso ba mama tobo koli. Mwana bébé alala randeni. Yo se mwana bébé alala pongi ya bawa. Biso nyonso toza ba parents na kati ya ndako awa soko tie mwana na kati ya mbetu olinga ta sanye kweya te omwana mutu akoti na ndako mama jolie mama Sonia Mbeli papa malembe mwana lali soka lamuki na sisi mosala te mwana zaka trop sensible signification pongia ba bébé zala ki bongo mwana lali yo beti muziki redi papa mwana ana kulamuka c'est-à-dire pongia ba bébé ba isa ki biso tolala wana ezalaki ke bozala sensible mwana zaka trop sensible mwana nyoso ya bébé na yebite wana expérience danga na boko libana ngai mama Sonia Mbeli na boko libana moko temi balete na boko libana mwana talali pongia ndenge nini yo mama kota kaka na chambre kende kaka ke kosala makelele te
mais tant que ozo kokota o ressentir kaka ningani donc aza la sensation azo sentir que muto akoti yango na papa Etienne alobaki na bino bozonga bolala pongia ba bébé alobaki na bino pongia ba wati bozonga te prenez-vous en charge babare komi belé tina ba pasteur nakoya na ficha ba pasteur tina ba pasteur na kati ya église na papa lobby prenez-vous en charge to fon la église est belé papa lobby prenez-vous en charge to bala basi belé banganda plein bato lolenge ndenge nini tango yozo senga papa na yo papa pesa ngambongo papa pesa ngambongo na mobulu no libanda oké ko tia moi 6e papa ya lobby désormais tu es devenu papa ou tu es devenu maman prends-toi en charge ça là au bandoko boko la siko mwana yayo parce que ngana boko lio naza na pona boko la mwana yayo te prenez-vous en charge les ala qui code même moi na pas lobby yango na katia discours o ya lobby to tche peuple congolais ba témoin peuple congolais ba kotelema na ba kambo ezali ko salema alobela bilongo ndenge nini alobela bilongo ndenge nini. Moi, j'ai pensé na ba fichon na sali ya papa Doli. Na rien à mon abatu déjà ba maman ba si ba tombo qui peuple congolais ba telemi boké tambola kuna na cour de cassation. Libérer Doli makambo. Donc besoin ça pour sala yango il faut kanga na bwa kambela. Ba yimbo ka bo telema, to lingi état de droit, to lingi justice, ba maman bilingue, ba jeune, to sala marche nango to telemi na cour de cassation. Ba katalika ba papa Doli. Sans intérêt. Ba libéré. Tony Tobana Nabiso Bokanga, Bobi Misabango. Je pense que les choses peuvent marcher comme ça. Et Makambo Kokende Bongo, Nandenge Yamalam, Mboka Toko Kambayango, na sordalité, na Bomoko, na Bolingo, l'unité surtout. C'était l'émission d'aujourd'hui. Na kobi na souka émission nanga na pesi bino merci bino batu bolanda ki ficho oyo malgré moi mulai nango to yaki ko solo la na likambo ya liberté provisoire ya mwana mboka Doli makambo to insister mingi sur l'état des droits ezali bénéficier la mutu nyonso na kati ya mboka ezala ba chauffeur ezala ba maçon n'importe quel motu a mérité à Zalanakati à l'état des droits. Voilà. C'est ça l'état des droits. Et Tosolo Lissus Makambo, il y a Olive Lembe, Azali ko séduire Bino, c'est une femme Gisabelle. Azali moi sur Moté Mabé. Azali moi sur Yonakoki Koloba, Azana sorcellerie na Katinaye. Parce que ce n'est pas une femme, Azali na Sony. Il devait avoir honte, cette dame-là, parce qu'elle va travailler mingi tamoulaï. Oliva kanisa teke na est ya Congo, ba maman ba teka kapondu, aya ko tout sabino ba pondu, wana ezali séduction, azo séduire bino parce que yi azo linga bo pese voix. Parce que bino mo kindo voter Olive Lembe pour asali la bino lisuni. Po bo comme ça na peine victoire sociale lelo na Congo, boye ba ke biloko mingi na kati ya Congo wana, muto contrôler Kango, eza Olive. Ozomona. Merci beaucoup, que Dieu te bénisse aussi, Maman Julie Massanga. Merci beaucoup, Nzaba Pambola. Donc, dans quatre états des droits, ils ont un éveil de conscience, il y a peuple congolais, Misonga, dans quatre éveil de état de droit, liberté plus d'expression, transparente, dans quatre états des droits, sincérité dans cas état de droit. Donc beaucoup l'état de droit demande beaucoup de choses là-dessus. L'état de droit et bonne gouvernance ils ont cinq absolument makambo belé. Donc total mon konzi mboka azali mutu oyo afandeli kaka nini en fait afandeli kaka teke ya koma mutu ya mbongo aza mukonzi aza na souci ya yona yanga donc to aider to épauler. Na kati état de droit ezali kosenga congolais nyonso aza pe na droit neti na dossier ya papa Doli makambo
les lots biso toko ke no sala pe to telemi liboso ya cour de cassation wana to sengi liberté provisoire ya mwana mboka Dolly Makambo to yebi eza pasi to za pasi makambo ze belé o toko ko loba pena osu toko ko loba te mais to sengi juste liberté provisoire na ye les lots to solo li lisusu makambo ya au Batouazolobo, mariage, divorce entre présidents. Non. Congo, pendant 18 ans autodirigé, et là qui il y a des chauffeurs. Chauffeur Akumba, chauffeur Akumba. Mais ce que président cassé chauffeur Moko. Tout ce qu'on a chauffeur Moko, ils allaient président Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Total est là, et tous à la simanaye, tous soutenir, tous chaye maboko, tous lembati. Azamoko na katita biso. Je vous dis et je vous garantis, faites confiance à ces messieurs, voilà, nous ne serons pas déçus. Azana ba idée à malam ponamboka, azali comme ma congolais, na valeur ya Congo, azako tia congolais ne sika na ye, bota la valeur wa pesi biso. Tala risque azali ko sala, yo mutu moko boyo fandi no na kati ndako na yo zo melano champagne na yo, au fandi no profinga ye kaka. Ce n'est pas vraiment bien. Eza bien ti. To changer mentalité na point wana. Et tout le monde m'a cambo belé baku au Kabila Ndiasala toujours c'est une vigilance takati ya Congo Congolais nyonso il faut la mukana conscience Congolais nyonso yeba ke lelo soko do beli likambo papa Dolité pe na moni bino bolingi pe papa Dolité bo mi tema be parce que biso nyonso même ndenge to tchaki évêque mukuna na ba profil tozo pe to tcha papa Dolly na ba profil Congolais nyonso il suffit que ba français qui toko boko marawana ça na ngwa ta vie na nga Cyril Oxon bo ça na ngwa ta ba stati na ba mir na bino c'est une autre façon ya ko aider ndeko kwa na kati passe to tcha na ba stati ça sera un peu mieux. Tout un message na juge, tout un message na justice congolaise. Ba libérer. Bolingo le kinyoso. Bomoko le kinyoso. Mais mabe ya congolais tant wa koma na place ya ko salisa, a comment raisonner na ibisa kabino eloko moko. So okendo ko salisa mutu ko tala mabeneti. Ah, ils allaient vie à Moutou. Ils allaient entre la vie ou la mort. Otenga Dolly à l'équelle qui n'a momi wana te. Momi wana ndel nga qui n'est pas Dolly. Momi no wana yenda qui Dolly. Ya Dolly mto aboto rekote. So ochenga li toli. Le son na lobi non, ils non, son na lobi oui oui. Eza oui. Eza bon. C'est ça. Ote etango saki bourgmestre wana ngana benga ki na téléphone te faut eba pe courant na Congo ezala ka pété mo pas avec même na réunion eza eloko yoko kanga dante yongo so boyo partager message au poste comment titre eza double non eza bolingo te juste comme kolo yo pe ko ma place wana ko mona réalité c'est ça lo lenge pe biso ba mususu yo to koma na saboté na ngaka bokonjo pour na zui postété ah ndeko na ah voilà donc c'est ça la mentionné qui moi ba point mon sous dans vérifier s'il y a quelque chose que j'ai oublié pour aujourd'hui na moni ngoté na moni qui est libéré Dolly Makambo voilà merci Julie Massanga, voilà, merci beaucoup. Roger Massamba, merci beaucoup. Donc, point sur les lots, je pense que dans sa claire, dans l'émission, il y a les lots. Dans sa claire, vraiment, Congolais, tout ça la confiance dans le chef de l'État et tout ça la confiance dans la justice congolaise. Dans un élikia, dans un vraiment la fierté mingi, ndenge ba juge ba prêta qui sûrement na cour constitutionnelle vendredi. Je pense que les choses, ça ira bien. Ça ira bien. D'ici là, je pense que même résultat, il y a Papa Dolly et Kobima. Parce que Balokio, Bamando Kangaye, Déboulonné, Bango Balongoli, Bango Nam. Et puis, Tolinga Congo, mais Tolinga Mbonko Plisté. La plupart, pardon, il y a des Congolais. Tous allés trop basés dans Mbongo, on attend la voiture à l'X. Mais ma maman, il y a bien, ma maman, il y a bien, ma chichi, il y a bien. Pour se réjouir
mais nga l'essentiel mbongo ezala kaka na poche na so mandako na Canada na so mandako na Australie na so mandako na États-Unis na Belgique na Paris partout mokili mobimba oui okosoma no bandako mais avenir ya Congo yo lelo ozwi opportunité osoma bakongo bandako mais bana na yo bakoko na yo est-ce que bakozala na Congo wana c'est ça bolingo ebandi vraiment bon moko mingi nalingi bino vraiment mingi vraiment mingi tike nzambe ya Congo apambola Congo nzamba Congo apambola bayi Congo nzamba Congo amona papa Doli makambo epa ezali plutôt et nzambe ya Congo amona président Fachi Beton toujours Beton na ton sami penda ndene sengo mingi vraiment et lamba oyo vraiment ndeka na représenter bino na lukaki yango vraiment mingi na luki yango mingi bayeli ngango bambongo basali nga boye vraiment ilamba oyo nde le peuple d'abord l'état de droit Fachi Beton voilà donc faut vraiment la kilomine bien ils ont été trop bon belomine donc ils ont dépendé donc nzamba sunga apesa makasi totonge lamba oyo to travailler nango na état de droit parce qu'il a mérité de la lamba oyo et monsieur est mérité la table et lamba oyo na valeur nyonso les pour tabler oyo na moni bana bazo ya nango te na yebite so bazo sa ndenge nini mais prochaine émission na kobimisela bino li plus tableau donc ils aba mama au balinga président Fachi so ya reprouver que yo mamu mulu bando tindi yango eza yo te Fachi mokili Fachi bende ya moto Fachi Beton mukishi mukwantombo lumwena kanyinda na honoré était pourquoi et ça lozua tozo yina état de droit na katiamboka état de droit et bandi na makambo ya papa Doli makambo dossier na liberté provisoire l'état de droit c'est ça la force d'un pays l'état de droit yango wana nde makambo na kula teliputu nelengi pe na fierté nyonso tozo ya makambo ya papa Doli na bandi yango na bwakeli ba magistrat to ba juge wana boye bosala mosala na ndenge sengelami bonyikisa mokili parce que bokolo bo mama songa mbeli alobaki mama songa mbeli asalaki mais au moins mokili lelo bandimi na bana Congo balobi tozalaki bleu tobona kaka bakangi mwana mboka biso nyonso tozala ko la mystique moko bo esalamaki na iloko na ye mais balobi tokolo banini ezalaki temps mais tosalaka malamu mingi na mokili nzambe akobundelaka biso nzambe abundeli papa Doli makambo après un an ya injustice innocent mweyi na kati ya prison mais nzambe wana ki touché mitema ya bakongolais basutuki na makanisi lelo bamama ebele bakomobenga bana ngola merci na bino mama Sonia Mbeli makambo ya Doli esali ndenge nini toapoka bando olobela yango aza te mais lelo tosali pa monene nza mutu nyonso akomolobela yango mutu nyonso alamukeli yango po alobela yango yango tobeleli bana tchango bana ya Congo vigilance eleka to multiplier befort na service secret ya mboka to landela François Beya mingi François Beya za na président Félix Cité François Beya 5 Kabili a frappé na Kabila na ye François Beya azali mutu oyo azali ko saboter même bokondi oyo président il faut être très prudent na que président nganga pa yo karanga azala très prudent na François Beya na Kamere bazaki loko moko président il faut que na François Beya 5 Kabili donc azoko pesa plan na yo nyonso pas Kabila mais na ko za prudent François Beya yebaka plan na yo penza ti zala bon ke prudent na ye aza pe ya mutu malamu te basa na plan B parce que ba scénario et ça qui soki azala qui vraiment mutu ça travaille rapidement bien na service secret na sécurité na sincérité angaki déjà la que ba danger za place François Beya 5 Kabili congolais yo se faye ba que François Beya za mutu mabe pour la président Félix alors to beleli karandenge to beleli ba congolais debout le gouvernement au salon on a bas des captions na serma kolote ndenge bana ba tucho ba infiltra président la diaspora ba ya ba lekela eka na serma koloboye
bakie kuna bango fina ba congolais bouton non biso ba congolais biso nyoso to la muka gouvernement yango wana ezo salima yaka na dossier no soko moni mutu opesi dossier afandeli yango au cadre IDPS o ya MRC o so ya UNC ya Kamere tindika une émission changement de mentalité tokoya totali pe na kombo na ni pe tokoyinisa ina ba congolais. Merci beaucoup, bonne soirée na bino nyonso. Nzambe ya Congo abatela ba congolais nyonso ya mokili mobimba sans toutefois kobosana mawana ye ekita na mwana mboka toli makambo epai yazali loboko na ye ekita na congolais ya ADN Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Ba bonne soirée, merci beaucoup. Toyokani na bino lobby sur ezana numéro mosusu toya koloba soki bomoni ezana ba élément onga na échappé benga émission changement de mentalité pour na sala débattre mais benga pour bakisa implice soit to bengi pour na sunga ndenge yo sepeleli ko sunga mais ko benga te pour sala nga débat izanga tina na boy ba pele nitile appel penze za la kitoko oyo et que tu comporter implice na émission oyo mais à l'appel te ke o bengi na yo kaka po ya comprendre mutu ya mutu titi na ningi ya mutu. Voilà, merci beaucoup à toi, mon grand frère Doli Makambo, honorable. Merci beaucoup à la public Oezali Kolanda Bisso. Merci beaucoup, na chef de l'État, Tshisekedi Tshilombo Antoine. Merci beaucoup, na papa na Bisso, ba juge, les nouveaux juges, au boye na cour constitutionnelle. Vraiment, tout petit merci. Toeri Makambo ya Kitoko, Ezali Koya. Bonne soirée et au revoir à la prochaine émission. Si pas demain ou après-demain, je pense demain. Pour partager les cambo et talimboka na boli. Gros bisous, au revoir, ciao. Bonne soirée à tous. Merci. Bye.